19h30 ngonga kopesa bino basango lokota ya lingala babengi ngonga ebeti ko kimbote la bino nyonso ba bozuli bakuya kolanda basango lokota ya lingala ya mukolo ya lelo na mangonga mukende bozubola ya basango. Tofunga basango na tula poka lelo pona kopesa bino été masolo entre tata mokoni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na nzela équipe OAT en place pe ba groupes armés oyo batungisaka to pe basala mobulu na ekolo Congo démocratique efungama ki mokolo ya lundi 25 avril 2022 na Nairobi na Kenya pona kokotisa kimia libela na est ekolo Congo démocratique. Piris Pembele abeti singonga. Salle mythique oyo ya Nairobi tope oyo kenda sango pambate ebimisa ba solution ebele na ba crise ebele na Afrika nde eyambaki masolo mokolo ya lundi 25 avril 2021 entre pouvoir ya Kinshasa pe ba groupe rebelle oyo ezali bongo actif na est ya Congo démocratique kolandisama na ba résolution oyo ebimaki na mini sommet ya Suka kaka kuna na Nairobi entre 5 chefs d'état ya ba pays membres ya communauté Afrique de l'Est pour la cocotte sa kimia ya libela na Congo démocratique. Tata Mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki représenté na équipe oyo ataki en place pe oyo ekumbamaki na mandataire spécial professeur Jules Chibango. Nyonso na présence ya observateur ya Rwanda, ya Uganda, ya Burundi, ya Nations Unies, ya CRGL pe facilitation kenyane. Baso ba mikotisi penza na masolo yango po ete résolution oyo ya kimia ekoka bongo ko aboutir tope esimba avant été bakoka bongo koleka na solution armée ba représentant ya ba groupe rebelle totangi M23 Oniga Raia Motomboki ICL Kiyangala Twiranero Manika Twiranero Android Nkumino Coalition FCDC PUPSP oyo bazalaki wana na masolo yango batalisaki ete bazali favorable na initiative ya tata Mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azwaki pona ete kimia ekota bongo na Congo démocratique moko na moko alobaki na monoko oyo alobaka facilement boyo kangonga. Je n'avais pas de raison pour combattre le président Félix Tshisekedi parce qu'au moment où nous faisions la lutte armée, lui faisait la lutte politique. Et maintenant que il a pris la tête du pays et qu'il veut la paix, le retour de la paix et reconstruire le pays, nous sommes prêts à le soutenir. Napenda kupana message kwa wakongomani wote kama tunapasha ikara pamoja juu ya kutafuta amani paske amani hatutaitafutiwa na wengine nchi isipokuwa wakati sisi pekee tutasikia kama ni ya muhimu. Mais esengeli ba congolais baye ba ete na sud Kivu problème eza les groupes armés mais aussi le problème politique et judiciaire. En tout cas tobeti moloro na tatandi maboko liboso ya chef de l'état son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asa le labiso manso aya nula biso pote tozwa biso pe elikia tozala nete bande komususu bo ba congolais bo bazana sembo na elikia ete kimia ya solo ekukuta na Congo démocratique pambate population ya est ezali bongo ko souffrir makasi ngonga ebeti. Débat kolanisama la proposition de loi portant révision ya loi électorale et Kobaki mokola lundi 25 avril 2022 na plénière ya Assemblée nationale. Piris Pembele azomi suspona kopeti sangonga. Sima ya groupe ya liboso ya 25 députés ko intervenir mokola vendredi 22 avril 2022 eleki débat na oyo etali bongo proposition de loi kolandisama na révision ya loi électorale et kobaki pona deuxième jour mokolo ya lundi 25 avril 2022 na palais du peuple na bokambami ya président Christophe Mboso Kodia Kwanga wapi 25 intervenants mosusu balekaki mingi kati na bango balobelaki likambo ya kokoba na système ya proportion pena oyo etali bongo ba suppléant mingi bamonaki ete candidat yemoko esengeli apona ba suppléant na ye basusu bazali kosenga bongo représentativité ya mwasi ya ba personnes vivant avec handicap pe ba peuple autochtone oyo ba bengara mingi ba pygmée ezala respecté na 5%. Pona oyo etali président de la République ba susu balingi ete ba komatina likambo ya congolais de père et de mère ya motuya ezali ete pona ba député ebele ezali mbala ya liboso débat ezala démocratique boye
wapi moto na moto azali koloba librement oyo azali kokanisa na mingi na oyo etali bongo révision ya loi électorale par rapport ya pouvoir oyo euti koleka tina wana mingi kati na bango bazali kusenga na ba député membre ya FCC bakoka bongo kozonga na salle mpona kopesa makanisi na bango boyoka ndenge honorable Christian Bindoule abetingonga. Je peux confirmer que au jour d'aujourd'hui, il y a la démocratie dans cette Assemblée nationale. Je vois la manière dont les débats s'organisent, dont on laisse à chaque député de s'exprimer librement et même en dépensant même les 5 minutes. Parce que chaque député a 5 minutes pour s'exprimer. Mais si votre idée ne se termine pas pendant ces 5 minutes, le président vous ajoute 1 minute à 2 minutes. Et c'est là jusqu'à ce qu'il a épuisé ce qui était inscrit sur la liste des débats. Donc, c'est une innovation. Et ici, moi, c'est la première fois de féliciter le bureau de l'Assemblée nationale. Tobandi ete loi électorale ya tour oyo ekotika la libela. Pambate ko chanjaka loi électorale na chaque cycle électoral. Et ça, ça a bien été. Ngonga ebeti. Mardi 26 avril 2022, c'est le troisième jour de débat, puis jour de souka pour une intervention dans l'État, proposition de loi pour l'Ansama, la révision de la loi électorale. La présence de l'honorable Alfani Mathieu. Bagomesana voilà, saluez les collègues. Elles se sont mis debout. Applaudissez-les. Ce sont des véritables républicains. Il y a l'honorable Ida Kitwa. Babande Kozonga. L'honorable Lomanu Adolphe. Robetilaye Maboko. Bana Congo. Honorable Kasuka est là aussi. Ebongi sebongo Congo ekenda liboso Nzambe akobenir bino. Commission d'aménagement du territoire, infrastructure, nouvelles technologies, pays information et Assemblée nationale, auditionné qui lundi 25 avril 2022, directeur général et l'intérim, il y a Ogefrem Monamboka, Justin Kamwanya, pour éclairer les députés nationaux dans l'État gestion et misolo, il y a Ogefrem Irène Blembi, à Betty Singonga. Directeur général ad intérim et office de gestion de fret multimodal au Ogefrem Nabokuse Justin Kamwanya azalaki auditionné Tobayoka qui est lundi 25 avril 2022 dans la commission aménagement du territoire, infrastructure et nouvelles technologies, information et communication Assemblée nationale. Wapi ezalaki question ya kopé sa explication claire na ba députés nationaux na o etali 3 points mingi penza ndenge nini Ogefrem a utilisé ki mosolo o bazwaki na l'état au cours abane 2018 2019, 2020 et 2021. Peli Soussou, l'olenge nini Ogefrem azo géré mbongo oya kotisaka. Pe rapport, katina Ogefrem pe ministère tutelle na ye na o etali bajan licencié. Pona yango, Jiseka Mwanya a enregistré ki 51 préoccupations ko uta epa ba députés nationaux. Penangambo ya président commission permanente Assemblée nationale à Moniete, Uta Azana Moutou à commission wana azali ko travailler à collaboration na ba structure au bazali ko dépendre na commission aménagement du territoire infrastructure pour na koyeba ce qui ba entreprise na ye est réalisé normalement objet social na bango yangonde etindaki bayoka DG aditerim ya Ogefrem et sengeli koyeba ete na o etali rapport à ba travailleurs o ba longola ki na ndenga mabe directeur
directeur général Atali Sinabedi nationaux, membre de la commission était premier ministre du Congo démocratique a proposé qui mise en place la commission moko pour nakota la situation yango pe na o etali ba préoccupation mususu abedi nationaux. Directeur général à l'intérim a sollicité 48 heures pour nakokuta na bango ngonga ebeti. Honorable Claire Mubambe Elia Likasi na province ya Okatanga Betisi Ngonga kolanisama na mobulu oyo ezali koleka entre communauté katangese pe kasayen wapi asengi na bango kimia pambate bazali peuple moko azali na micro ya Yannick Mulengo pe Sardou Dimbu Bolanda. Pona likambo zoleka entre les deux communautés katangese na kasayen et le retour ko sengana bandeko, il ne faudrait pas déformer des fois ba makambo mosusu, il faudrait to vanda na bomoko. Donc unité, il faut unir biso. Ya solo kuna na Katanga même na Kinshasa, tozo remarqué que exode komi makasi ya bandeko bazo takasai. Et puis pona likambo na tolobela ki ango na chef de l'État. Yépé a constaté qu'il y a solo exode des ali makas pour na lobby que ba prédécesseur na ye Kobanda période à président Mobutu tout ça dans lobby que batiaki makanisi mingi te na province Itali Grand Kasai, raison pour laquelle la province wana etikali na sous-développement. Alors sous-développement wana deux inciter population. Il y a Grand Kasai, kokende na ba migration, surtout kokende côté à Grand Katanga. Alors, ba migration wana ba exode wana côté à Grand Katanga des ali très mal perçu. Ba mosusu bazo percevoir ngo na sur le plan politique, ba mosusu bazo comprendre te bazo kanisa eskeza bitumba, ba mosusu bazo déformer, bazo kanisa peut-être eza ba plan moko stratégique puisque afflux wana ekoti ko influencer pe nini ba électorat. Raison pour laquelle au niveau ya Grand Katanga bateau babandaki pe kosala ni kosala ba raisonnement makambo nyonso wana toza bateau même Zambé akela banzete tango mopepe yaka banzete wana etutanaka mais soki mopepe leki kimi ezalaka et kimi ezongaka, raison pour laquelle biso pe tozo prêcher tozala na bomoko to vanda na kimia. Mwanamboka Patrick Makanga Oazali moko ya ba communicateur na kati ya regroupement politique FDC et allié azali kolobela projet à loi pona o etali agriculture topé bilanga o ezali proposé par les professeurs Modeste Bati Luc Kwebo président ya Sénat azali na micro ya Letou Pires Bolanda. Bala liboso to mona moko ya bakambi ya ba institution na niveau ya parlement atika perçoit na ya police ya débat akita moko na proposition à loi au peu loi n'importe quelle loi te oza loi moko très important pour na bomo ya ba congolais parce que les lois yo toza na difficulté à quoi atteindre autosuffisance alimentaire et que za na moyen ya mibeko wana nde ko sala que secteur on est beaucoup plus attractif nde ba na lopoto pour na komema ko booster ba investissement na niveau national ya ba congolais puis na ba étranger. Na wa proposition ya memaki entre autres ya ko créer pe fonds agricole pour na ko soutenir ba ebanso baza ko évoluer na kati ya domaine en agricole donc ba macro na ba micro. Donc eza ba initiative moko ya malamu et puis c'est à souhaiter eza baza mibeko ya boende Congo aza nango posa pour na mbongo na mikomizali ko ya pour na komema ba réforme afin que toi atteindre autosuffisance alimentaire. Boye bien que le lot na école au Congo tu importes nyonso, tu importes tomate, tu importes tu ko importer na bilo comme sous tu ko importer pendant que toza na mabele moko o etoni sami na possibilité ko permettre biso ya kosa bilanga pe peuple alia na kati ya ekolo Congo. Na yango wana sikoyo ba importation na mingi ezali parce que entre autres ba investisseurs ya makasi bazate na domaine wana ya agricole ya mboka na biso en même temps bayo basala ka yango baza vraiment encadré te. Et puis mibeko eza en place en vigueur ba votaki na décembre 2000
2011 c'est en quelque sorte limitatif et ça un peu discriminatoire yango permettre éclosion à ma capacité et attirer des investisseurs dans le domaine agricole et on lombo quand continuer à souffrir il y a quoi importer ba produits même il y a première nécessité nango wana loi oyo de commander se battre le coup ba mimi président à Sénat autorité morale nangai les alliés pour permettre une touche beaucoup plus particulière pour être tout comme à niveau na ba investissement ya minene comme biso na autosuffisance alimentaire. Car na etali politique esengi koyeba ete mwana mboka Poliane Mbunza Mabe asalaki adhésion na ye na parti politique Alliance des Congolais progressistes ACP na mokuse autorité morale na yango ezali bongo mwana mboka Gentini Ngobila mokolo ya lundi 25 avril 2022. Pérez Fembele azalaki na pona kwata ngonga ebeti Bolanda. Nakotalaka bokasi na ye sur terrain pe popularité na yende mwana mboka Poliane Mbunza Mabe a se décidaki ya kokende kokota officiellement na Alliance des Congolais progressistes ACP na Bokuse pona kotambola elongo na autorité morale na yango mwana mboka Gentini Ngobila Mbaka lokola azalaka moto ya bato ebele ba mama ko uta na ba association ebele pe bana na ba oyo ba dépendaka na ba militaire ba mikomelaki na siège ya ACP na Limete pona ko accompagner kakate kasi po na kosadere pe elongo na leader na bango Poliane Mbunza Mabe. Na bozwe maloba liboso ya fulu oyo ezalaki wana Poliane Mbunza Mabe atalisaki bango ete akoti na ACP pona komema moke oyo azali na yango po ete parti ya mwana mboka Gentini Ngobila Mbaka ekoka bongo kokende liboso pe kolonga maponami. Apesi pe ba raison oyo etindi ya kota kuna pe vision na ye boyoka ndenge ngonga ezali kobetama eko kota na ACP pona komisa ba déshydratant na bango na niveau ya mboka pour ensemble to mener combat ya reconstruction ya progression ya mboka et que Congo ekende liboso surtout pour qu'ensemble to bunda pour que na 2023 to bimisa Fati Beton mutu akoki ko mobiliser pour été sokaza liberté parce que là il y a eu plus de 6000 personnes qui ont mobilisé donc ça prouve à suffisance que Aza vraiment leader. Alors to bunzi tangu mlai na ba ONG to monique ba voix na biso zo kanate yango wana lelo de manière officielle to ko adhérer na kati ya ACP lokola au cadre ACP parce que to yé bandenge to ko se faire représenter non seulement na niveau ya ba élection mais na aussi na ba niveau ya gouvernement pe ya ba entreprise publique pour voir ya ba dépendant ya ba militaire na ba policier et ça l'a entendu. Alors papa Gentini Ngobila Mbaka a fondé libiso porte ya mukete porte ya munene na pesi biso considération na yango on a créé structure na kati ya ACP ya ba dépendant ya ba militaire na ba policier actif na ba inactif et tant biso toza a politique te toza politique pour te votaka mais ba voix na biso et kendare pas bateau ba lobelaka biso te za la rappel canaliser na ba parti politique te nde moni ba mama ba ndeko na ngai bana ba soda pe ba police oyo ba ndimi vision papa Gentini Ngobila Mbaka to yekaka moi échantillon ya muke pour adhérer de manière officielle na kati ya ACP Gonga ebeti na basango muso esengo koyeba ete bamama ya fondation Godard Motemona fongomona mokuse bazalaki sensibiliser na oyo etali autonomisation ya misala ya bamama pe makambo mosusu na oyo etali santé letu Pires abetisi ngonga na bokambami na ye moko mwana mboka Godard Motemona vice-ministre ya mine président ya fondation oyo ezali na kombo na ye P. Asbel Banakim, toujours dans le silence absolu, Ligue des femmes ya Fondation Godard Motemona Fogomona Mokuse, bazalaki na journée moko ya sensibilisation na salle polyvalente ya Saint-Adrien na commune ya Ngaba. Natina koyekola oyo etali autonomisation ya misala na bango pe lisusu koyeba nyonso oyo etali ba geste ya ba premier secours soki mutu akangami na crise ya maladie. Ya koyeba ezali eti sensibilisation yango ezalaki animé na député national Elia Moamba honorable Pauline Compagnie oyo azali première suppliante ya mwana mboka Godard Motemona na Assemblée nationale pe mama Chantal Djonga oyo azali présidente ya Ligue des femmes ya Fogomo Boyo Kangonga to mekai ko lakisa bango utilité ya mwasi na kati ya société mwasi soki akoki kolonga libota na ye donc akoki kolonga mboka akoki kotambusa mboka soki atambusi libota na ye malamu aza pe capable ya kotambusa mboka malamu pe kolakisa ete na basi oyo
baza na activité moko te ya kosala baza na likambo ya kosala te baluka activité balongola complexe wana ndenge kaka amesana kosepelisa bamama na ye ya Fugumu mwana mboka Godard Mutemona apesaki participante moko pièce ya liputa na bamama nyonso ya bastructure spécialisée ya Kingabwa pe Mombele oyo pe bazalaki sensibiliser na même thème na bapoule na bango cadeau na boite mais formation na zui eleki ngai na tambo na tikali komona te esengo eza kati sanga na yeba ndenge bapartage yango te oyo ngai nayoki na kati awa ebakisinga mpe implice mpe sina koza so bato mosusu bakoya so botosanga so kati na esika oyo yango nazosenga papa merci beaucoup na oyo asali biso na kado oyo apesi biso elamba kitoko boye tokoki kosepela na bamama na ndako oyo asepe bapapa keno biso tokendaka mpe eza lisika ya liseki te eza lisika moko ya malamu papa asimba biso mpe na maboko makasi ngonga ebeti na basango ya société senge koyeba ete papa Bazila Bailonga di chef de division pe président de délégation syndicale ya commerce extérieur abeti singonga pona ko dénoncer makambo ya mabe o azali kokutana nango na ministère na bango yango azali kosenga bazongisela ye ba service na ye na lombango azali na micro ya Yannick Mulengo ba ministre nyonso baleka na commerce extérieur de 2015 tiko koma lelo balingana na salate pona nini parce que toza koloba ba vérité par rapport na prime ya ba agent o bango bazako détourner alors lokola toza koloba ba vérité za ko sepelisa bango te yango babengana biso na musala balingi to tia même pas makolo na musala balingi tozo prime te balingi to ko exercer mandat syndical na biso te lokola ministre ya fonction publique ndaza autorité aza na plénitude d'action disciplinaire ayambaki ngai le 21 décembre na cadre ba fara oya instauraki awa alobaki akopesa solution na makambo nanga si pas na fin de l'année na décembre 2021 na début année 2022 akopesa solution mais curieusement conseiller ne masakala na DRH ya fonction publique o baza chargé akopesa la rapport pe kopesa pas ministre ya fonction publique balobi na sala recours na sali recours balobi na commenter recours na commenter recours au lieu basa la rapport pas ministre sur base ya ba éléments to tient à disposition na bango au regard ya loi bango bazana ngo bavandi na bango conseiller za ko ebisanga ona oyo zolo bawana eza parole de l'évangile te il faut kende kuna kotuna bango muto asali mbeba il faut kende kotuna ye ndenge nini asali mbeba ya ko se justifier nani donc wana eza ba manœuvre moko inutile et yango tolingi to mettre en ministre à fonction publique atala ndeni batune baza ko sa musala pona ko bloquer replacement en activité à bateau bazana bayan droit na niveau de l'administration là-bas. Bon, ministre Azate, Balsibiso, Tozonga, je crois que d'ici ce qui ministre Azongi, tokozala obligé to ya parce que tolingi to kutana ministre face à face, to bise makambu conseiller na masaka la zo sala na DRH à fonction publique. Bon, et donc on a zo senga eza que président république ameka kolandela à travers mais président république a musala belé ba service na ye. Potokoma pe tina ba présidence de la République, tina ba Conseil national de sécurité. Un syndicaliste oyaza ko dénoncer pour la communauté, il est ciblé par le ministre du commerce extérieur, donc akoki ko sa musala ta akoki ko zo primité. Donc ngana komi musali na administration oyaye, eza administration à l'état te me oyaye, donc aza na latitude ya ko privé ngana nyonso alini. Na sali 7 ans na zo ka primité na sala musala te na za ko exercer mandat syndical na ngati. Alors, est-ce que na perda statut na ngai agent de l'état ou bien na agent de l'état? Vous allez coco bakara na basango na biso poko alelo tantine DS boxeuse maître deuxième dan ceinture noire bakangiye na la police lokola moyibi ya moto surprise coco manaye na poste ya la police njoka azalakande elenge mobali kamusi moto nyonso pe ya entourage na elili maleka azalaki na pona kwanta ngonga ebeti bolanda entourage na ye mobimba bayeba ye mwana mwasi asalaka masano ebele tantine DS maître deuxième dame ceinture noire nzokande azalaka mobali bamedaille ezwaka ya lokuta kobundana bana basi lelo biliaki ye bikoki suite ya moto ayibaki la police elandelaki ye pe etie maboko bongo na cadre ya fui ndenge kaka ezalaka maboko ekei kokweya na makambo mosusu na esika ya mwana mwasi nzokande mwana mobali moto nyonso surpris tanti DS azalaka nde mobali camouflage na bameshe soutien ya chiffon atia mabanga molato kaka ya ba maître boyoka la police ndenge abetisa ngonga
mama oyo ndenge bengi mama aza mama te aza nde mobali mais lelo nde toyei kodécouvrir ke azalaka mobali koyeba ye lelo inane oyo azoya na poste na ngai aza sportif aza maître ceinture noire na self défense ayaka pa na ngai azali wana souvent so abimi na stade na entraînement na ye ayaka mingi na bureau toyebi ye sportif ayaka na kimono bien mèche na ye tout ça toyebi kaka mwasi sportif ayaka bamédaille soki 3 médailles oyo alakisaka ngai abundaka ezalaki jeudi passé ayaki na bureau nde ayaka mwa 100 francs tolongoli ye na kimono na ye tout ça na bamèche na ye complet mwasi policier na ngai wana oyo afandi azalaki na moto na ye moto boxer ya sika ye mama oyo ndeko oyo mobali oyo ayaki pe na moto moko ya kopola boye ya boxer toyebi na moto te mais moi 2 jours namoni na moto wana atie moto na poste toi disant que eza mwana panne soki essence soki ndenge ya mabe amoni policier wana ye na moto na ye asengi policier moto te pesanga moto nazo essence batiaki essence ya mabe nasomba essence pembeni wana nazoya policier apesi ye moto abaluka zo essence aya kokendakenda na moto wana lelo akope une semaine ye moko tanti DS alobi esali bien kutu lokola bakangi ye pona ezali délivrance na ye bokamwa na bino te alobi wana ezalaki kaka ki cherche parfois mwana mwasi parfois mwana mobali kasi na moya lelo nyonso abwaki na mai kolo alimbisa boyoka ye ba oyo babatamaka lokola tanti DS esengela bino kobima na posa tango ekoki ngonga ebeti érosion moko esalemi na commune ya Kinshasa na quartier Mujinga ekwesi bandako ebele pe kaboli nzela moto pe lokola mutuka elekaka lisusu te atako bato ya makolo lili maleka abeti singonga. Commune ya Kisenso berojo ezali kobotama lokola bambinzo ebandaka na libulu ya moke kasi lokola moto ya kolandela yango azalaka te nde ekomaka monene kino kosala erosion monene lokola momesano ndakisa awa na quartier Mujinga balabala monene oyo eutaka matete mpona kokende intendance bino moko bozali komona bacondition inhumaine oyo population eteni oyo azali kovivre na yango moyen kokatisa ngambo mosusu ezali te soki tembe okoti na érosion na bariske nyonso soki pe mbula ate ya moke ebeti bapieto moyen batambola ezalaka te moto pe mituka elekaka na yango lisusu te boyoka bayimboka ndenge babetisi ngonga toza na posa baya kobongisala biso nzela na biso nzela oyo ezalaki bien ezalaki boye te baya kobongisa nzela oyo ezonga normal boye bien te bambongo ya sanjo ya biso nde tokomi banzela bapreparaki oyo baisa biso fo bato chilelo ta akonza mboka esi ntango nyonso tozomona na televizio bazolobela bango baosala nyonso tume tozomona ta solution eza te bazomona bazoyoka esengeli koyeba ete érosion oyo esali badega ebele na Kisenso ekozala malamu soki bakonzi baye na lombango ngonga ebeti. Totiki ebonga na page promotionnelle Bolanda. bakomaka mokumbi mituka to pe chauffeur na moto makasi te esengeli nde koyekola liboso mpona koyeba théorie nsima nde okoleka na pratique mpona yango esika se moko ya sur mpona koyeba kokumba na tala moke mpe na emo ya pamba ezali bongo auto école style awa bacondition nyonso ezali réuni salle de cours climatisée professeur qualifié oyo akolakisa bino théorie bongo mpona pratique mituka ezali approprié mpona koyekola kokumba wapi na molakisi na moyekoli bango mibale bazali na bapedale kimambangu ndeko na auto école style oyo ezwami na boulevard du 30 juin na complexe Mwananteba en face ya police ya circulation routière PCR na Bokuse entre BCDC et Grande Poste. Formation complète 4 semaines ya pamba 10 jours ya théorie kobanda lundi ti samedi pe 2 semaines ya pratique 1 heure par jour. Formation accélérée 2 semaines ya pamba boyo kangonga. Formation na biso accélérée wana ezo dépendre na disponibilité ya moto okopesa biso horaire na yo biso tokosala programme par rapport ya horaire na yo.
Pona ba entreprise auto-école style abazali pe kosala recyclage ya ba chauffeur, perfectionnement ya kokumba, test ya recyclage, test ya embauche to pe test avant bozo ba chauffeur na mosala, test ya sélection, sniff système, code de la route, formation particulière. Pona koyekola kokumba malamu ndeko pona auto-école style Kobo Sanate na boulevard du 30 juin en face ya PCR entre Grande Poste PBCDC. Bosa lokola ngai nebe ko kumbate mais na commune auto-école style awa l'espace ya 1 mois donc 4 semaines na ko kumba pe na bimina nzela sans problème. Boti kamilimo ya vie la kisangai na kosomba 1 litre. Ou côté auto-école te okozwa pe permis de conduire te. Ndenge état de droit esengi ngonga ebeti. Yamula biso kokamana pokwa lelo ekipe ya ngonga ebeti ezali kotombela mbotama elamu na moko ya bango na kombo ya Mifikana Mboma wazali bongo journaliste présentatrice ya journal télévisé Ngonga Ebeti Bolanda. Le 26 avril ya mbula nyonso ezalaka date moko spécial pour la famille Kana Pambate basepelaka mbotama ya mwana na bango Mifikana Mboma o azali journaliste présentatrice ya magazine en langue Ngonga Ebeti pe émission sur terrain. Mama na Rit Kana Amdi Kwanzambi pe Meflerdi Kwanzambi azali mwana ya mama Liliane Mboma pe papa Théo Kana. Komona ndenge nzambe abateli ye talatina Canal Kin Mobimba pe libota na ye ezali kotombela na ye mbotama elamu na yo lisusu Mifikana Mboma. Serge Aziz Makize Pembele, Akins Pembele, Lidi Pembele, Pelibota Pembele Mobimba, bazali na mawa ya koyebisa na baninga pe bayebani liwa ya yaya pe tata na bango Pembele Pululu Chrysostome oyo akufaki mokolo ya dimanche 17 avril 2022 na bokono ya ntango mokuse na hôpital Monkole na commune ya Mongafula. Programme ya matanga ezali mokolo ya vendredi 29 avril 2022 veille mortuaire na salle Consolata na Malweka na commune ya Ngalema, référence église catholique Saint Mukasa. Bongo mokolo ya samedi 30 avril 2022 ndenzoto ya mowei ekobima na morgue ya hôpital Oyindu na Binza Ozone kaka kuna na commune ya Ngalema mpona kozwa nzela ya paroisse Saint-Cyprien na Ozone wapi na 9h misa ekosalema. Nsima ya misa nde nzoto ya mowei ekozwa nzela ya kisantu na Congo Central mpona bokundani na kozelaka bobimi ya nzoto ya mowei. Matanga ezali kosalema na balabala Kimwenza numéro 13 na Malweka dépôt na commune ya Ngalema. Pour contact esengeli kobenga na 081 038 68 21 081 038 68 21. Tika ete molimo ya mowei epemanaki. La basangoni azunigisa kosukisa basango lokota ya lingala babengi Ngonga Ebeti ya mokolo ya mardi 26 avril 2022 soki bosepelaki bozongisa matoni équipe technique osungaki biso pote tokoma na bandako na bino nsima ya caméra tozalaki bongo na Sardou Dimbu pe Piris Pembele edition esimamaki na Yannick Mulengo na montage ezalaki bongo Alabama mokolo ya lobi Yannick Mulengo okita nanga mpona kopesa bino basango mosusu olokota ya lingala.